Quand oyo esepelisi biso makasi, parce que ça fait plus de 2 ans oyo toorganisation camp te mpona Covid. Ça fait plus de 10 ans. Soki eza camp ya bafille, ezalaka bafille na bafille. Soki eza ya bagarçon, ezalaka bagarçon na bagarçon. Mais oyo ezalaki bien parce que bagarçon na bafille batravaille ensemble, donc eza un peu particulier, quoi. Merci premièrement à Bismack Biombo, parce qu'avant, abandaki koya, bacamp ezalaki kaka ya bagarçon. Et cette année, je me sentir aussi bien occupée parce que bazwi mpe bafille. Esali nga bien parce que je suis parmi les restantes. Mais les autres, eza te nde bakati, eza fin du monde te. Juste conseil que bakende mpe bamultiplier baeffort pour qu'à la prochaine bazala mpe sélectionné parmi le reste. Nazali na passion te, abandi travailler déjà kala mpona banini ya boye. Emotive nga parce que travail efuti. Bando travailler, travailler pour nakutana na bachance ya boye, et puis nakutani na yango, nasepeli, emotive ngai so na travailler lisusu. Donc l'heure toéliminaka bongo, elaka tolinga tozwa bameilleur. Bameilleur wana, peut-être soki bazwa occasion, ndenge baentraîneur américain bayaka boye, bakoki koretenir bango. Mais quand objectif ya camp ezalaka mpenza babourse d'étude te, objectif ya camp ezalaka pour perfectionner lisusu na basket. Omoni, kobakisa mayele mosusu na basket oyo bapaya bayeli biso. Deuxième message ya koyebisa baathlète wana ya like, soki olingi okoma grand, il faut otravailler na 150. Donc il faut travailler dur que na match. Match eleki nango bien, mais bango bazwa biso baya mike, mais na terrain tobimi likolo na bango. Seka yango eza travail, baphysique yango na batechnique na babeta bale bien. Napesi bango merci, basoutenir biso kaka. So emonani mpo biso toya bana bango, batika biso te. So emonani, babengi biso, tobeti, esali biso bien makasi.